Ani lisusu mukolo malelo pona kopesa bino basangolo kota yalinga la bipai bonso bozuli bakuya kolanda sango na bisamo kolo malelo na pesi bino mbote tika toyebisa na bino ete likametali nomination ya mama Judith Sumina Tuluka kino moyi malelo ezali penza kolo bama pe ezali kosisa bayi politiki ye kolo Kongo demokratiki soni omonoko ndakisa mwana mboka Albert Moleka ye asalaki na masolo elongo na bapandisanga journal televize lokole ya Kongo toyoka ye ndenge abetaki lokole na tina likambo ya Likambwetali nomination ya mama Judith Sumina Tuluka lokola mokambi ya mbula matari yokolo Kongo demokratiki ezali na yino kolobama kino moyi mwalelo omonoko ya bayi politiki ekolo Kongo demokratiki ndakisa mwana mboka Albert Moleka oyo azali moko moyi politiki ekolo Kongo demokratiki ya beti lokole na ntina likambo yango na lolengelo ye omelaye bonne chance Nzamba Sungaye, na Bwanya, na Mayele, pour akoka ko sala musala na ye ndenge longobani, oyebi ke mbokeza na ba situation ya makasi, tubandana na makambo ya est pe ya la likolo na mayombe, oyo bato bazo kufebele. Esengeli kimia ezonga kati na mboka lokola komi mokambi ya gouvernement pe aza mwasi ya mayele mingi nazana elike ete akopesa mwa changement Emotuna koyeba soki mama Judith Sumina Tuluka akosilisa bakokoso eyebani nguma mokonji Kinshasa olo bazali kokutana na yango Albert Moleka abakisaki na koloba boye. Makaniso yo esengeli azala nango mikolomiso. Poete mwa handicap kote na ye. Loko ekoyiko pesa ye mwa faiblesse, c'est que moni mama Sumina azalaki na présidence, azalaki coordonnatrice adjoint ya cellule ya veille la présidence donc bangonde bazalaye kolanda misala miso président azaye kosala et puis a salipé na gouvernement na ministère ya plan donc bilan ya régime bilan ya pouvoir bilan ya premier mandat ezape bilan na ye aza partie prenante na bilan wana yango na problème na ye ya makasi et kozala vraiment kolagisa ke bon a koki ko changer makambo po aza moto ya système ana kata système wana za na ba habitude nango est-ce que ye a koka ko changer ba habitude ya ye moko na ba habitude ya système et tumbane ya munene yango wana lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tutikala kaka na masolo na mwana mboka Albert Moleka pona yango bosenge koibate mwana mboka Albert Moleka ayanolaki na mutuna ya bapandisanga journal televize lokole ya Congo pona koyeba ete mukumba moye bapesi mama Judith Tuluka soki akokoka kosala yango lokola bandeko ya mibali o pe baleka na ebunga na ye tolanda Nation politique n'a pas raté et à moi si Thomas à Liboso tout ça pour ce n'est pas ça qui fait ce n'est pas ça qui est important et quand mon tout est à mon sala oyo à kosala basia mayele bazana Congo basia mayele bazalaka na Congo bandakala ce tokanisi ba maman Sophie Kanza épouse Liaou tokanisi ba maman Nzuzi Wambo bazana munabiso azana onabiso ba ekila lionda basi ya mayele bazali na kati ya politique e nga na sala difference te voilà batie premier ministre ya mwasi ezamba Liboso we ezamba Liboso eza histoire akoti na histoire po aza mwasi ya Liboso o banome mokambi ya gouvernement ya mbula matari me sikoyo esengeli alakisa penza ke aza mokambi ya mbula matari kote na histoire na biso nga na lobaka eza kaka na premier ministre moko oyo azale penza chef ya gouvernement je peux dire même mibale
Tomisatu. C'est Tozongiti na Lipanda. Comme mentionné Patrice Lumumba, Azalaï Penza chef à gouvernement. Même Mokite Naye Cyril Adula, Azalaï Pe chef à gouvernement. Moïse Tchombe, Azalaï Penza chef à gouvernement. Puis la Deuxième République, Tozaki na Papa Kengo Wadondo. Sinon, bah, Premier ministre Misusu, bon, baza chef de gouvernement na titre, mais na pouvoir penzate, na pouvoir président de Azo Konza gouvernement. Est-ce que y'a à Koka Penza ko évolué, pe ko sala moussala, na lolenge constitution, et pe siye pouvoir, donc définir à Mounen et Yango Ana, po eko senga ye. Changement yamakasi pour encore une fois Tobo Sanate Azamoko Katinaba Oyo Bazako partager bilan. Mosali Nanzambe Bibian Benediction Bongo Akebisi Banambokate Batika Bizalela ya kotuka Basali Nanzambe Azalaki Nanzela ya Florim Benga Pelola Kinyamba Tolanda. Nanzela ya Masulume Tozraki na Yangwe Longo na ye. Révérend de Bibiane Bénédiction Bongo, consultante en médiation, experte en genre, abeta kilo kolonatina maloba maye tata cardinal alobaki, ne yenga ya pasika. Yoka lokole. Papa Flori, nakoloba eloko moko, en tant que nganga nzambe, oyo asali ba étude. Le problème chez nous, c'est quoi? Bato mingi ba mi auto proclamé kakabe boué, lelo pour naza pasteur. Pour naza prophète, pour comme vous voulez naza docteur, mais bah on va sur un golu à Kotanga, donc la biso boye ti au sali master ya théologie ou ya missiologie, tu es ni ma bomba ni épelé, et puis on y basango baliki sango ngala bango ya Kotanga biso basango ya catholique, baliki sango nga penza na komanyo la makomi. Osomona et à la cour moko tu as ba bengi exégèse et ça il y a l'Ancien Testament et le Nouveau Testament ma cour wana etali sakabato ndenge nini ya ko interpréter le ba nzambe. Alors ce qui ozui ndenge to ba kango na français ce qui au contexte ma prétexte au bimi la contexte il y a ma commis et comme prétexte ndenge wana ba kalibanda ba ko sala. Ma bimi na contexte. Papa cardinal Fridolin Ambongo a lobi ba kamboyo na lolenge kani. Papa Flori, biso tozwa ndingisa depuis la Bible. Nzambe pesa biso ndingisa. Ya kokota makambo nyonso o ezo sala manase na moyi. Eza la politique. Eza la ecclesia. Eza la société civile. Donc, tout ce qui se passe sur la terre, l'église y est impliquée. L'église, c'est qui? L'église, ce sont les représentants de Dieu, comme ma papa Ambongwana, Banganganzambe, le collabi Sonyo Soboué. Mais tu allais impliquer, tu allais lire sur Nzambe. Et puis, Nalanda qui m'a dit, pourquoi, papa Cardinal Ambongo, azo kota makambu ya politique, au lieu à s'occuper na ba aussi. La partie position. Mais, justement, nous allons vous dire aujourd'hui, que l'église, c'est un parti politique, effectivement. Oui. L'église, elle est parti politique, pourquoi? Parce que la partie politique, c'est la grande mine. Bozui badérant. Ok? Bozui badérant. Botal c'est vraiment vision la bino, botal c'est vraiment philosophie la bino, bon c'est projet de société. Yesu peut les rayaki, azoni batunyos toute, batundambo balanda kiye, azui bango, atali c'est vraiment projet de société naie, ezana Esaïe 61, ok, avec l'esprit de Dieu est sur moi, il m'a envoyé pour annoncer la bonne nouvelle. C'est ça le projet de société de Jésus-Christ. Bouga na motalango, l'Église. N'est-ce pas? C'est un parti politique. Parce que ça, nous, tous les soutenus à côté de la Pounaté. Donc, c'est la ligne de conduite. On s'en bat ça, Bissot. Alors, est-ce qu'à Bissot, on a dit notre coutana? Bon, on est à sa pasteur. Pourquoi se voir en politique? Écoute. Bissot, on a dit notre politique. Les gens du monde, les gens qui sont dans le monde, ils ont dit, dénominateur commun, on est à ça, la raquette.
Tant que Makambozo Sala, c'est l'être humain. Voilà, on a bien. C'est l'être humain. Les dénominateurs communs à Bissau. Nous, nous avons reçu mandat. Il y a qu'on veille sur les âmes. Qu'on veille sur les âmes. Parce que le travail que nous faisons, c'est un travail holistique. C'est-à-dire, prendre soin de tout homme et tout l'homme. Donc, esprit, âme et corps. Nous ne sommes pas là seulement pour prêcher la bonne nouvelle du salut. Nous Nasango mususu basenge ko eba ete masolo ya batuma ya Kinshasa elongona mokambi ya bapulusi nguma mokundi Kinshasa ezalaki penza natina nini tolanda maso na journal télévisé lokole ya Congo. Lyoko limpinga le bakirimi beko yengumba mokonzi Kinshasa na bokambe miantoma levi mbuta mopona miyabane ya kimba onseke bazraki na masolo mokoloma lelo elongo na commissaire provincial ya bapulusi ya kolo Congo démocratique. Obokuta nibona babeta kilo kole makasi mpenza mpo ya likambetari kozanga kobatre ya mamala motope insekurite denge zere kongala nengumba mokonzi Kinshasa. Epa yesusu balekaki na kolobila likambetari kobanda mosala topé opération Panthère Noire mpona kobundisa bakuluna penansuka batalaki makambo mosusu ya potopoto maye mazalaki kosalema na ngambo ya boko bakpulusi ya ekolo Congo démocratique na boye toyoka boko na bangolo lenge babeta kilo kole o doberi ya biso élu ya ville ya Kinshasa bayaki awa na inspection provinciale pona kokutana na commissaire na biso le général Blaise toyaki kosolola naye pona problème ya insécurité na ville ya Kinshasa. Toyebi ke population ya Kinshasa toza na kimiate surtout mingi mingi pona problème o tozo benga banditisme urbain ou bien le phénomène kuluna batu baza na kimiate na butu pe na moi batu baza na esengote na kati ya mboka yango toye kosolola na général pour que a rassurer biso ba député provinciaux que police na biso ekosala musala kitoko sur le terrain et général na équipe na ye mobimba provincial ya ville ya Kinshasa ba rassurer biso que y a une opération esa mise à point kalate ba kozala na terrain pour na koye ba ko traquer ba kuluna wana nyonso pour que population kinoise toye ba ko vivre na kimia tozali ko rassurer population o e vota kibiso o ba pesa kibiso mandat dans toutes les communes o bozali je crois bozomona na simananga délégation ezali par commune ba député provinciaux ba ye awa ba lali pongite botinda kibiso tozala ba porte-parole na bino ba lobeli na bino eza musala o tosali ko pousa na pembe na général ayambi biso bien na équipe na enyoso pe tomoni ke baza vraiment organisé bazo préparer opération ya munene pour ke ba kita na terrain makambo ya kuluna esila papa maman benda mwana na yo matoi po police ba kosala musala na bango de façon que kimia ekota na mboka na biso to félicité mingi général parce que tomoni c'est la sécurité to koloba awa makambo ba ebisi biso te mais en tout cas baza tellement bien organisé je crois que la mingi te bana o bazo zangisa biso kimia na cité to komona bango lisu na cité te to sololi makasi pona mai matali bakuluna to présenter bango nombre ya bakuluna oyo basi bakangami pour être police et kangaka maboko te to sololi pe makambo ya dérapage ya ba certains policiers pe to sengi bango que formation to recrutement mususu sengeli salema ya ba policiers oyo bako accompagner oyo manda oyo ya bango pour bamona ni ke bazana souci makasi population ezala na kimia pour na population ezala na kimia biso tozana besoin au topesi bango yango moni balobi wana bake nango bakosola nango esika bakosangana lisusu lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana tokende ne tuka Equateur pona kovisa na bino ete bakonzi ya mbandaka bazali kotia potopoto makasi na territoire ya Bikoro pe lukolela bakambi ya territoire ya oyo mibale bakangi bango likolo ya makambo penza ezangati na tolanda lukole la pe Bikoro ezali territoire mibale oyo zwami na province ya Equateur mambenga piripiri libende na moya lelo bosengeli koyeba te territoire ya Bikoro et kambemi na mwana mboka Justin Poutou zokande lukolela na mwana mboka Jean-Claude Bile epai ne pai Ezra Bikoro tope lukolela
Makambo ezali penza malamu te. Na territoire ya Bikoro, oyo mwana mboka Justin Poto azali ate, mikolo miti koleka, metindo kouta na mbandaka ekitaki na territoire ya Bikoro, wapi bakangaki administrateur mwana mboka Justin Poto lokola moyibi, bakangi esinga na maboko pe na makolo, bamemeye na mbandaka Coclativille. Ndenge moko na lukolela, administrateur mwana mboka Jean-Claude Bile, akamwa kina tongo moko mitindo euti na mbandaka, ba ye kotoka ye lokola kuluna, ba bwa kie na kati ya kano rapide, ba memie na mbandaka. Makambo yo ezele kosare malelo, na teritori ya Bikoro, pe na teritori ya lukolela, ezele kukamu misabato penza komonote, ba kalaka ya leta, ba zele kukanga bango lokola ba yibi, na makambo oyo eyebani moto na makolote. Na ngambo ya lukolela, ba yebisi ete procureur oyo azali na lukolela, azali kokangaba na mboka pe kofuti sabangolo mande ya makasi penza. Lokola administrateur du territoire aboya ki makambo oyo, yangwe pesi ko benda na kati na bango mibale. Lokola procureur ya lukolela, atindama ki ko uta na mbandaka, mokonzi na ye na mbandaka, azali kosala nyonso pona kobati la moto ya tinda na lukolela. Nzokande na ngambo ya Bikoro, Justin Poto azali komono pasi pambate azali kobundela bomengo ya mboka. Na teritori ya Bikoro, bazali kokata zamba na ndenge ya kosakana te, na mitindo te, na mikanda pe ya leta te. Na nyoso oyo tokoliki ya teba kambi ya province de l'Équateur, elongo na gouvernement central, bakoleka kotala poto poto oyo mbandaka, ezali kotia na teritori ya Bikoro pe na teritori ya Lukolela, pote makambo manso matambola malamu penza. Lukole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Bifo ya bokoko yekolo Kongo demokratike ezala katote, kenda wapi na motu na moye, bosenge koyeba te mwana mboka koko palata ye abetaki lokole na tina ya likambo ya ngoto landa ene lobeli ya strike gimpi. Matondo mingi mama Afrika, mvora bakoko ezali, kasi balingi kuzali ya mbote. Bambate, bazo respecte nanu, valeur ya bakoko tepe, histoire na mboko ye lobeli ya bino pouvoir ezawa. Tout à l'heure, l'histoire n'est pas la question de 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 la question. Tant que bateau bazaki na pouvoir, ma mère va dire que na maman tina ba misé na maman na tina ba fatika. Pouvoir et vous savez bien. Zoka, si le chef continue ba lui battre. Est-ce que maman va chef continue? Bazo respecter pouvoir ancestral. Est-ce que bazo respecter ba religion africaine? Une chose spirituelle azo que nous sommes en catholique. Mais Poutine, c'est quoi? À quelle église bakani Poutine mes agendo? Qui sait que baba dit au Canada? Le chef continue. Kasi ya mwana mezo senga makambo fo bisu to tout vanda sur même table. Va expliquer bah, mon pouvoir ancestral et la piscine, comment un chef spirituel a compris que ça est là, spiritualité étrangère, et mon contamoka a compris que ça est là, spiritualité. Faut un guide spirituel au bazo la qui c'est pour malobi, l'homme sage voit les choses du mal de loin. Moka n'est connu. Est-ce que les gens va visiter mon contamoka, va y faire ni nio, si mon gazo qui est de lui, ni les océans en moka, comment vous êtes naté dans mon rabot et tabolana, spiritualité étrangère. Politique étrangère, paix coloniale, paix science étrangère, paix coloniale. Pour trois choses, pour l'État, vous avez un mot. Nous sommes tous les intérêts, Pour que tout le monde soit dans le lot, ma chère spirituelle, tout le monde est dans le monde. Qui est derrière le Rwanda? Nous sommes dans le monde. Au moins, nous sommes dans les Américains, les Occidentaux, les Bosniens, les Bosniens, les spiritualités, les Bosniens, les Bosniens, les Bosniens, j'ai fait allusion à l'ère fétiche de la guerre. Quand les autres missionnaires, il y a beaucoup de services. Il y a des la fétiche de la guerre. Sous les autres, ça a été entre les on a continué à l'histoire. Na ngambo ya Victoire Bapulusu babandaki mosala ya kobengana bana mboka ya moto baibazali kotele misalo lenge mabe na nzela tolanda yango na Leticia Basingo.
Awa bozali komono bilili bandeko balandi tozomi bongo na komini ya kalamu mingi penza ngambo ya victoire. Awa bozali komona etando eye oboso pompe sense ezoma ki bongo liboso na bakumbi tukutuku bazala ki kupekisa penza na bayimboka kole kanzela na lolenge ya malamu ezala ki atako na kwakoso mpweti mituke kwa bongo koleka kasi komona uto mokolo mwalobi loleki pe mokolo mwalelo la pulusu epa Panzana kinzinga nzinga oesika eye po ya koluka kopekisa na bato bai bazali koteka kabiloko pena bakumi tukutuku kokanga kanzela ndebo ebozali komono obilili victoire komi pendia esika ya malamu pena kimia okoleka na alo alo na yo na kimia okoleka lokola mama na perik na yo na kimia mpamba te la police atondi wana motuko bozali komona pene ezali bongo motuka ya la police eye ezali aliko kanga bakumi tukutuku bae bakozalaka na nkanza bae bazali na matoi mangongi bali iko yoka tesika ete bepekisami na bango kotele mane esika eye na boye la polisi ezali kosala penda mosala malamu kasi eloko bana mboka bazali kosenga na la polisi pe bakambi bae ngumba makambo maye esuka kamingi kaka na nzela lelo tomoni bapekisi bakumi tukutuku kotele mana bisika biye pamba te bazalaki kopekisa nzela ete bato batambo la malamu kasi lobi okomona na bakumbi tukutuku na bateki sibiloko bakozonga ka oesika ena yangweza la kalibunga ya bakambi ba engumba talakatina bana baikolo basengi ete mokano moye bazwi bako bana yango kino suka mpe evanda penza na mitu ya bakumbi tukutuku pe bateki sibiloko bae bakoteka ka ne esika eye ete esika eye ezali po na mituka ezali mpo ete bango baleka koya ko akakema ya mpamba te boende zalaka pe kolandela pe ekozala malamu lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na ngambo ya komine limete bosenge koyeba ete mwana mboka Moïse Kabongo elongo na lisangana yeto sukola mboka bazoki mokano ya kobimisa bosoto na boko batela sepe kokombola babalabala na komine limete mingi penza na quartier Kingabwa elekaki boni boni tolanda yango na Serafin Yokai likambo ya kopeto la nzinga nzinga etalika kalitate kasezali likambo ya bato banso na boye mokolo malobi loleki mwana mboka Moïse Kabongo ilongo na lisanga ya yeto sukola mboka bazwaki musala kobimisa bosoto na baterase pe ya kokombola balabala na komina limete mingi penza na quartier Kingabwa na are izam na libaku yango mwana mboka Moïse Kabongo asimbaki yango mpona kotalisa pasi oyo bazali komona ya kozanga bisaleli to pe bamateriele na boye tolanda ye moko ndenge abetaki lokole mpona koloba boyi biso ezali te sukola mboka mboka ngenda objectif ya biso ezali mpona au boucher, il faut une bonne forme. Na sango ende to sukisi basango na biso ya mukolo malelo sima kamera pe realisation ezala ki Bruno Nzinga production ya Doudou Motiri basanga lelo e kambe makina Flori Mbenga pe ebokisa makina Fabrice Nguze longo la bango toto mebino bolandi malamu ya manaka ya Canal Congo Television ngana bino tokutani poso mozali koya botika na malamu.